Message ezakaka message d'amour parce que papa azalaki na biso atiaki biso bolingo entre biso alors ye lelo aza te donc biso nyonso tolingana biso totikali bana na ye tolingana bavie na nga baza wana ezala bien towele eloko te donc towele eloko te vraiment wana eza mokazo moko ya bien oyo nazwi lelo mpona napesa bino conseil tant que petit na bino quoi. I just want to say thank you all for joining us today on this sad day. But I feel like my grandpa, now that he's in heaven, wouldn't want us to be sad, to be moaning. Everyone, my name is Amazing Batang Kalunga. It is with great sadness that I will be in front of you today to pay tribute to my grandpa. His disappearance left a great hard void in the family. Baniko balandi biso ba famille balandi biso ba camarades ba connaissance ba misala ba famille mibali na biso ba connaissance mibali na biso ani awa pona ko commémorer mémoire na ye mais aza na bakoko ebele lelo bokomona parmi bakoko na ye bakosala quelque chose baza na mwa poème oyo babongisaki mpona mémoire ya koko na bango koasiste ndeko na biso jibe akufeli papa tiki biso yango wana toye kokabola ne mawa na copine na Karine aza épouse papa toya mpona dernier hommage ya papa na biso akufaki nde toye tosangana nde ezala nde balobaki tulena oyo baolela yango toza ensemble awa. Monanga Edi Kandumu avant de précisément à Cape Town, Afrique du Sud. Premièrement, nous souhaitons mes condoléances dans toute la famille. Au bazar Congo, donc toye awa ami JB, toye kokabola mawandi zala kaka. Merci pour la parole. L'émotion zanano oyo atiki biso zanano père. Aza papa la biso quoi. Et surtout biso vraiment bana ngaba. Aza père na biso alors. Totika ye mogote. Yango moni toye ko rendre visite oyo to kabolani mawa elongo po likambo ezwaka mutu eloko okwela jibe lobi kokwela nga winevano mbona ngai Rambo Mukua aza artiste comédien na beta pe musique na beta na sala disque joker na DJP Emile ngende bon kimba minga ko mando bana ko problème na ko mbona ko c'est ça bon en tout cas jibe aza petit na biso ya parler depuis Bamboka quoi. Bon, papa na biso. Papa na bien aimé ba. Yaya JB, Lema. Moi maman sanangai. Ah tika biso mo kala. C'est ça quoi. Donc tu matanga kabla mawa. Papa. Na tikaki basi pareil na nga yawa. Basi pareil nanga nana zu basi pareil nanga yawa. Azakulela à chaque fois basi pareil uzoku yukate uzoku kene basi pareil wami basi pareil nanga mama basi pareil bamela satari na lembi la vie ya souffrance na yaka na mokili kotika bato te spectateur ete la vie eza ya moto nyonso mais pourquoi kolela butu na moye ma miso ekoma nango régie des eaux